Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Ah, Héritier Watanabe, ba musicien na ye ya sima presque na ya liboso nyonso balongwe. Étant qu'un frère pour toi, liloba nini okoloba na ye? So otali émission moko elekaki dernièrement à Univers Acoustique, ye moko artiste wana reconnaît, il reconnaît qu'il aza petit frère ya Ferre Gola. Batunaki ye, yo na Ferre Gola na ye mokolo, mpo ye alingaka mingi lokumu ezalaka na ngambu na ye, mais sikoyo lokola abimisa mwa idée, abimisa mwa image mo nde azalaka logique, question wana eliaki ye avant. Ferre Gola. Je pense que master ou tant que légèrement il y a un moi je moko. T'es prêt? Nde a raisonné quelques secondes après, alobi tokozala bamaster, soit akozala mokolo na nga na une année ou deux. Ntango ye moko alobaki akozala mokolo na nga, en tout cas esala yanga plaisir. Nabi te, fo bato bamonaka ntango Kongola alobaka makambo, nakosaka te, mpo nga nalobaka mokolo na okosa babaka nga na ekulusu. Nakosaka te. Donc ye moko andimaki ya petit frère Ferre Gola. Alors comme j'ai pas besoin de citer son nom, yango nabengaki petit frère Ferre Gola na respect nyonso, sans pour autant kofinga makanda. Avant na nosepela mwa moke na ye, mais depuis akoma manqué Ferre Gola, donc na fine bouton bamona mona mama bapeti oyo babempoli, fo bazala loin. Wana comprendre, oyebi bapeti moko mikolo amanka Ferre Gola to peti wana trop impoli, apena donc impoli mpena numéro 0. Zoba te. Akomi ntina kosala bagénérique banini, naotala mitala peti oyo abebisa carrière ne bien avant. Ozosatake na bambiaka, tika bambiaka babunda bango na bango, kokota guerre na bango te. Yo okokoma mbiaka lelo te na ye osala boye, ozokoarrive même pas obeta ata tour na France pamba. Amundibu. Ah. Kotangela bango bapeti mosusu te, na bapeti wana bapesa bakanda, bapeti moko baimpoli banini bapeti. Donc nalandi na podium, namonaka vie moko primaire, alobi nalimbisa Ferre, na regrete mabe nabi. Oh, biso soki pardon, soki eloko moko ya bongo, d'abord biso bato ya liboso fo toyeba. Naota so directeur ya marketing que je suis, nayaki diba, nabi non, c'est faux. Neti Ferre Gola asala nzembo moko, azwa sozi ya Werrason, abimisa na nzembo, abenga nzembo wana Vieux Jaloux. Eza mpe mabe ya okosengela yango mpe pardon. Donc otuna te ke soki ewera nani Ferre Gola asali mabe ni mpo asala pardon, asali mabe ebele. Ke vie na biso fo azala content, tolakisa ye ke toportaki toujours na motema, toimmortalisa ye quand même ata na clip après bamabanga. Ba clip nde Vieux Jaloux. Nze immortalisaki, tolakisa ke omoni ve waka bogar, tala beauté na yo. Yango wana pour peut-être bato misusu basalelaka, bato omoni nde basalelaka baartiste, basaleli babenga ngo nini, art. Par exemple badessine yo, tobi tv na place, todessine yo, tomoni mutu moko nde aza lowa yo, toimmortalisa vie na biso ya na ndenge ya mabe te. Tobala sujet wana wana bavérité. Wana nga na comprendre te, bandela ngo. Na Bandal, yoyebi épouse ya vie na biso Lion asala nini na Bandal te? Komba bor moko boye Yvette, oza chroniqueuse, fo yeba. Toison d'or. Bakomboka ozoloba wana, yo omona photo ya Ferre Gola na kati wana, mais photo ya petit frère ya Ferre Gola, moto ya Quartier Latin oyo, clan oyo adverse. Bafoto na kati. Ezalaka na bafoto na kati, mambo na bana Bandal bayebi, toloba makambo nyonso. Trésor Congolo. En tout cas fa bonga, nasepela te, nasepela te, parce que ntango osengaki yango na émission, nasali eloko kobeta mwa kara, mais aire na yo omona réaction sikoyo ya petit frère ya Ferre Gola, en tout cas ezokisanga motema ke moto asengi pardon, oye soki odimne bien. Est ce que niveau Fabregas akomaki, faut pesa référence kia bapeti wana ti bapeti wana bayaya awa bazala lokola atanga komba misien na ye moko ayebani même pas, bayakayaka awa ti osoko. Pourquoi osala bongo? Motu ntango moto asengi pardon, eloka motu obanda kobunda, asengi abandon, aa na mposo achevé te, mais oyo oachevé lisusu, omona place na regreta sikoyo, n'est-ce pas? Kiwenge eloko ezokisanga motema yango wana. Tali kiwenge toalaka nango, Ferre Gola aleki baartiste musicien tout ya Congo na puissance, parce que baartiste musicien tout ya Congo basala mwa banzonzingi ya bafan. Omona bafan na Maison Mère bakoma na bango mpe kosangana na bafan ya Quartier Latin mpo bakumisa petit frère Ferre Gola, l'autre là. Quand même star monene ozoyoba wana, papa na ye eza Wera. Te, grand frère na ye eza Werason, papa na ye te. Biso Lion akomi président ye moko réellement na Maison Mère. Na Wenge BCBG azalaka président te. Président, c'était papa chéri JB Mpiana. Na ndenge ya mabe te. Ata so ba vice président baza, mais président, balobelaka président. Président ezalaki papa chéri JB Mpiana. Wana polémique eza te. Donc soki bolobi na biso ke Ferre Gola nécessairement faut azala mwana ya vieux na biso Lion parce que abeta na Maison Mère et azalaki musicien na groupe Maison Mère oyo ezalaki dirigé par vieux na biso Lion, c'est que vieux na biso mpe Lion asouffri ke papa chéri aza papa na ye. So tolongo wana, vieux na biso ya Montfleury ya bandi bambwakela, alongwe na bambwakela, abandi kotinda bamusicien oyo bawutaki epa na biso, bakendaka kofinga le padre. Parfois bakofinga mosusu oyo tomituna: mais est ce que vieux na biso ya bima azalaka intellectuel? Est ce que eza important kosala eloko ya bongo? Yo ovandi na plateau, mission ya otenir bapropos moko boye po afinga le padre, et puis oza koencourager yango. Et pourtant yo na le padre, vous avez une histoire oyo boko raconter bato un jour na vie. Bopartage scène ensemble, bowana mwa histoire moko boye. Obosani nyonso, obosani ke le padre aye koyemba. Ata soki aboya kosala clip, mais kanisa ata koyemba na ye eza quand même important. Voilà, merci beaucoup, chers internautes. Bienvenue chez Congo Lisiba Télévision avec moi, votre humble servante, Yvette Kalombo, mon Meshak. Donc, la bino makasi, on a toujours kolukela bino bato oyo bosenga nga. Vraiment, la ba appel comme pas possible. Yvette, belukela biso R9, boena bozo mona na te tout. Nazui. Nazui enfin, nazui mulubo R9 Trésor Congolo. Bonsoir. Bonsoir, bonsoir na batutu bolanda biso. Bonjour beso eza na journée. Fier d'être moluba, tapa ide Nzambe. Depuis babaluba, mambo baluba ebandako non, nazala fier nde na lelo te. Famille présidentielle nakoyokela yango soni. Eh, merci Nzambe nde pene osala otindela biso na Congo moloko Etienne Tshisekedi. À travers combat na ye, lelo na résultat nango, à la tête du pays nous avons Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine. Merci beaucoup. R9 Trésor Congolo. Boni basango ya orchestre na yo? Foto bandaka nao na basango ya artiste ya star. Kasi eza koenglobe eza baartiste na kolo orchestre na orchestre. Bon, ça va. Boni basango ya Ferre Gola? Ouais, le padre Jésus de nuance a très très bien. Mikolo aza concentré na niveau moko, baoluka ye me baomona ye te. Eh, na minute oyo aza lokwa diamant. Donc iso olingi omona ye, folanda biso place tobeta baconcert, foya na répétition na biso, parce que la plupart ya temps na ye oyo aza nango eleka beaucoup plus na studio quoi. Talaka, azoréaliser album Rumba Premier Soin, en même temps aosala mise à jour ya album Black Box, album international, ozo comprendre. Donc makambo eza ebele ya bien, bato baza calme, baosepela. Donc mikolo toa vraiment concentré et surtout pour nos programmes, faut bato baretenir que nous aurons 2 semaines très très chargées na baévénement déjà. Nde toa lelo boye, fin ya semaine oyo, bato bamesana déjà ke bayeba ke nous avons un méga concert à faire à na Kinshasa. Tobeta bongo le 22 juin na parking à Grand Hôtel, Ferre Gola affrontement na Awilo Longomba et puis Peter Square. Donc ba P Square. Peter Square, ba P Square elakisi Peter et Paul Square, ozocomprendre. Donc ba P Square wana, soki totikali na moko po azalaka Paul na Peter, Peter nde sikoyo moto oya oyo abinaka makasi, oyo ayemba bamama mpasa ondie babebana ondire. Ok, merci beaucoup, Trésor Congolo. Bah, Eh, na programme na pardon, c'est-à-dire le 22 juin tobeti na parking à Grand Hôtel, méga concert. Toye lisusu le 23 juin na stade Tata Raphaël, kaka na même bato wana. Donc tokobeta baconcert na niveau mo tokosala spectacle mo oyo. Enfin biloko Ferre Gola alukaka yango wana. Enfin. Eh, biloko alukaka yango wana. Ye eza te ki oyo tokutanaka mpo tosala featuring te, tos'affronte nde na podium, na scène, bato bajuge mpena, bamona mpena keno na bato tu baleki ana aleki bango. Ye alingaka nde bongo, mpo bato bakoma kobatama na nsima oyo to tosalaka mwa featuring, mwa collaboration te. Ye alingi affrontement mpena. Talent na yo, talent na ye, bato ba juger. Bongo nde. Une fois tolongwe wana, semaine oyo ekoya sikoyo, samedi le 29 juin, toza na concert moko de luxe na Olive Verte. Eza na en face ya Régie des Eaux na boulevard du 30 juin. Eza na concert moko très très classe quoi, acoustique ya somo, donc dégâts. So ozangi etali yo. Après wana, je pense le 7 juillet, il faut tobeta na night club Les Millionnaires. Eza boîte moko eza monene ya lowa asala concert, mais ya boîte mais ya monene lowa asala concert kuna mpe. So tobeta na acoustique, so tolongwe wana wana bombi. Ok, R9, nayoki ozoloba makambo ndenge bozoprépare album. Omoni te ke koya koétouffe album oyo bouti kobimisa ya Kiki JD? Kiki JD ewumeli déjà. Eumeli te. Normalement, album faut otika bafan baconsomme yango plus ou moins 5 ans mpona bimisa mosusu. Omoni, ba album Ferre Gola asalaka, asala yango te mpo ebeta, après eleka, bato babosana. Asala yango mpo okoyoka yango na 2019, oyoki yango so na 2025, oyoki yango so na 2030. So otali lelo oyo, banzembo oyo Ferre Gola asala na baalbum na ye ya basens interdit, baalbum na ye ya ba boîte noire, banzembo yango bato baréclame yango fort ti lelo. Kiki JD eyesala makambo nango na terrain, mais cela ne nous empêche pas tozala na studio. C'est-à-dire bato faut balongwa na makanisi na bango ke le fait tobi toza na studio elakisi bobosana album oyo eza na marché. Non, studio tose préparé, toza d'ailleurs kosala enregistrement, mais elakisi te ke ebima mbamo ka sikoyo sikoyo, non. Et puis soki ebimi, elakisi te ke toyebisi bato ke botika sikoyo koyoka qu'est-ce que j'avais dit, désormais boyoka album Premier Soin, non. Donc bato, cette fois-ci Ferre Gola baya, en tout cas bafan babanda ozala servi quoi, bon, barumba. Donc Premier Soin oyo bosalelaki ya émission, bolingi bokotisa wana nzembo? Ouais, omoni, Premier Soin eza eloko mo boye. D'abord, émission wana Premier Soin, impact positif nango eza ke edoza un peu polémique moko ya salité elingi ekota entre baleader. Ozo comprendre, baleader bakomaki komibwaka na bapic bastar. So otali mingi na émission wana, bato oyo baatakaki bango eza bato oyo baprovoka Ferre Gola. Ozo comprendre, so otali na émission wana ya Premier Soin, tu verras par exemple ke tolobela makambo ya Maison Mère te, parce que Maison Mère na tomona leader ye moko attaqué Ferre Gola directement te. Ezalaka kaka mwa motu na biso wewa yango ye antibal, antidote contre babêtise na ye eyaka bongo Mark House. So tali bato oyo neti par exemple petit frère ya Ferre Gola, ye atenaka bapropos moko boye du genre koluka koignore ke mokili ekomparaka ye na Ferre Gola. Alingi asala akotisa bato bêtise ya ignorance wana, or ke ye moko dans sa tête ayebi bien ke partout akendaka batunaka ye makambo ya Ferre Gola. Petit frère nani? Petit frère ya Ferre Gola, l'autre là. Gigola? Te, petit frère na ye ya biologique te, petit frère ne na ndenge ya musique, na âge et puis na musique. Bon, yo oyebi akompara Ferre Gola na nani? Bakompara Ferre na Fally. Donc loko komotunaka yo question komi ya yo, ngai akomo répondre naka yo. Bon, ça va, c'est petit frère yango Fally. Bref, ngai natengi kombo motu te. Ngai nalobi mpo yo nde moto olingi olobisa nga. Ngai nalobi sikoyo, nasali appel na intellect na yo mpo nayebiki oyaka mayele. Donc quand je dis bakompara Ferre Gola na nani, oyebi bien. Donc ngai na mpona kotanga bakombo ya bato te. Asalaki émission moko boye na frère na yo Marius, bapropos atenaki, en tout cas neti biso bureau tosepela ye nango te. Donc c'est-à-dire wana eza baignorance moko ya buzoba ya kibomwana, kimwana mokie. Ntango nabaki petit frère, avantage ya petit frère eza nini? E pardon, ntango naba petit frère eza na ndenge ya mabe te to odénigre mu te. So otali émission moko elekaki dernièrement à Univers Acoustique, ye moko artiste wana reconnaît, il reconnaît ki aza petit frère ya Ferre Gola. Batunaki ye: yo na Ferre Gola na ye mokolo? Mpo ye alingaka mingi lokumu ezalaka na ngambu na ye, mais sikoyo lokola abimisa mwa idée, abimisa mwa image moko nde ye azalaka logique, question wana eliaki ye. Avandi a raisonner quelques secondes après alobi tokozala ba masta soit akozala mokolo na nga na une année ou deux. Ntango ye moko alobaki akozala mokolo na nga, en tout cas esalaki nga plaisir na bi te. Faut bato bamonaka ke ntango Kongola alobaka makambo nakosaka te, mpo nga nalobaka mokolo na kokosa babaka nga na ekulusu. Eh, nakosaka te. Donc ye moko andimaki ya petit frère Ferre Gola. Alors comme j'ai pas besoin de citer son nom, yango nabengaki petit frère Ferre Gola na respect nyonso, sans pour autant kofinga. So tolongo wana vie na biso ya Montfleury, ya bandi bambwakela, alongwe na bambwakela, abandi kotinda bamusicien oyo bawutaki epa na biso bakendaka kofinga le padre. Parfois bakofinga mosusu oyo tomituna, mais est ce que vie na biso ya bima azalaka intellectuel? Est ce que eza important kosala eloko ya bongo? Yo ovandi na plateau, mission ya otenir bapropos moko boye po afinga le padre, et puis oza koencourager yango, et pourtant yo na le padre, vous avez une histoire oyo boko raconter bato un jour na vie, bopartage scène ensemble, bowana mwa histoire moko boye. Obosani nyonso, obosani ke le padre aye koyemba, ata soki aboya kosala clip, mais kanisa ata koyemba na ye eza quand même important. Pourquoi na vie bato balinga bakoleka Ferre Gola image ya mabe? Yango esengaki so appel ya premier soin. Ferre Gola ayaki koloba na bato ke non, namoni bowana mposa bobimisa nga, tobimisaki bozoba ya bokitata na biso nyonso na miso ya mokili. Bon, toyo osala sikoyo bozoba. Ntango bamoni Ferre Gola komena eta wana, yango batikaki edozamba. Omona petit frère agafa lisusu, agafa lisusu te, akoma respect. Omona vie na biso aloba susu rien, akoma respect. Mpona oloba nini? Il a fallu premier soin esalama mpo bato nyonso bazala calme, ecalma tout le monde. Donc impact positif ya émission na premier soin, yango tomonaki titre wana premier soin ecaptaki bato nyonso. Akomaki eloko moke, yo zela na osala premier soin, yo zela na osala premier soin. Tout le monde ah, ebimi nango impact. Tozwa titre wana ekoma nango album nde sikoyo baréponse ya bato wana nyonso bayoka yango na album wana premier soin. Baréponse na bango etikalaki, omoni deuxième soin ofaki eya eya sikoyo na album. Eh, bayoka yango sikoyo na album mpo bacomprendre ke makambo eza bien. Donc voilà, esengaki au moins na expliquer bato mpo bacomprendre ke esengaki faut bato nyonso bazala calme. Ok, y a pas de problème. R9, toyoki moninga ya patron na yo Babi Ndombe alingi asangisa bamusicien nyonso tu ya Wenge mpo basala concert moko. Boyebi nouvelle yango? Est ce que boza partant? Bon, yo moto oza koapprendre nga. En tout cas so aza na bulu wana, pekisa ye, yebisa ke Trésor Kongola abitika mambo olingi osala wana. Ah bon? Eza wana ya charge na ye te, aolinga azwa charge mo etali ye te normalement. Fani te, ba baninga no bazala esika moko. Baninga bien sûr, mais so eza na mutu oyo soki ofo asangisa baancien nyonso ya maison mère autour d'une table mpo bazala ensemble na vie na biso, c'est Ferre Gola. Ye nde so azwi telefone na bando obenga wata oza api babi oza. Oloba c'est Werrason ou c'est JB Mpiana ou c'est Didier Masela? Tolobi bien, on parle de pas autant. Babi Wenge. Yo lobi bancien Wenge d'ensemble. Ki babi Wenge. Wana eza baolobela Wenge maison mère. Ata Wenge maison mère, Wera aza na maison mère, non? Sikoyo moto akosangisa bato na minute oyo? Akosangisa na Wera bango nyonso tout Ferre. Nalobi boye, moto akosangisa baancien nyonso ya maison mère autour ya vie na biso. Ok, à part Werrason. Parce que vie na biso ye moko so abandi obenga bapeti bapeti baoya te, ngai na toyebi pourquoi. Ayebi nanga te. Bapeti ebele ya vie na biso, mitema na bango ebeba par rapport a Wewa. Afinga bango trop, adénigra bango trop. Dernièrement nango tolanda Wewa ofinga moloko nani jo asala banda oyemba nde na maison mère, Serge Mabiala. Serge Mabiala eloni asala ya mabe à l'occasion de rien. Namoni ka Wewa bandi ofingi na bi, mais mutu oyo, il a un problème sérieux na mutu na ye. Pambaka bandi ofinga mutu oyo ye kuta tozwaki face na ye ezalaki so ya banani. Tala mpena mutu abongo à l'occasion de rien. Sikoyo bato wana nyonso mitema ezoka. Soki vie na biso alingi asala fiasco oyo esalamai na mambo ya Quartier Latin te, il faut asolola bien. Ya Quartier Latin esala fiasco? Esala fiasco parce que tout le monde n'est pas venu, et surtout bapilier mpena mosusu ya malonga, parce que kotanga petit frère ya Ferre Gola te, aza pilier ye moko te, aza pilier ya Quartier Latin. Bato mpena basala Quartier Latin bazali oyo mpena basalaki etoka bilenga Quartier Latin, baza yaya kokuta Quartier Latin esi explosa déjà na succès ya bakisaka pierre na ye, parce que toko néglige apport na ye te. Nga naka respect na envers bato. De eza te ke lokola ya yaki bato bamonaki podium etondi, non. Faut ba misusu pe baya. Donc elakisi pe te ke soki lelo ba ancien maison mère bakutana, il faut kaka ezala babunda kaka ke Ferre Gola azala. Pona bike bango nyonso omoni nde baza wana, babunda kaka na présence ya Ferre Gola. So Ferre Gola aza ba mwa lokola etondi, or ke Ferre Gola na vision wana te. Ferre Gola na posa tout le monde azala. Po Ferre Gola ayebi musisa ya maison mère ndenge banda makambo nyonso. Ferre Gola alingi tout le monde azala. Esenga. Bon wana sikoyo nansi wana ekomi mambo ba vieux. Peut-être Ferre Gola ako jouer pont. Pona cas ya Adolphe Dominguez na Didier Masela, Ferre Gola peut-être ako jouer mwa pont moko moke. Mais wana beaucoup plus vieux na biso ye moko. Faut aluka asola po nayoka pe nalanda ba propos ya ya Didier Masela on dirait kolongwa na azala content te. On dirait azala na eloko moko contre vieux na biso. Ozo comprendre? Aza content te. Adolphe Dominguez pe biso nionso toyebi. Akoma beaucoup plus trop papa chéri. Malgre que bazalaka bien na papa chéri banda wenge d'ensemble mais tango déjà bakabwanaka basali maison mère faut normalement ezalaki akoma trop vieux na biso euh, Lyon mais soki aza trop papa chéri ça veut dire qu'il y a un problème faut vieux na biso abongisa ozo comprendre et puis ntango baosangana baosangana mpo na nini faut toyeba mpe baosangana mpo basala nini c'est sûrement baolinga baorganiser événement moko boye du genre concert peut-être na stade alors mpo biloko wana esimba makambo nyonso wana esimba faut Wenge maison mère se retrouver au grand complet. Parce que tant ba se retrouver au grand complet, eza na ba conditions. Omoni makambo nyonso ya photo solola. Ya na ba conditions. Ba mbiaka faut balata tenue na bango na ba ba, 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 ba musiciens mosusu batika faut balata tenue na bango. Parce que Ferre Gola fait partie des mbiaka. Ozo comprendre? Na ndenge ya mabe te. Po ezala désordre te lokola makambo ya quartier na te ezalaki na mutu lata bilamba na yo te. Faut bazala ba concorder na image. Faut tozala de l'autre côté. Ba babi ba JDT ba eh, balati tenue na bango siko ve na biso Lyon Adolphe Dominguez Didier Masela na Ferre balata pe tenue na bango ozo comprendre po bango baka ba chef na ndenge mabe te nga na ba ndenge baza nde maison mère ezalaka bazalaka ba chef te nga alobaka vérité bazalaka ba chef ozo comprendre bazalaka ba chef sikoyo ye mo babi ndombe moto asali événement ngo ezala ye alata uniforme ya bamusicien nalobi eh. Nabi tika kokotela makambo eza charge na ye ta okomema. Mais ye mutu eza idée na ye. Yebise Trésor Kongola bina pekisa yo tika. Ozolata charge moko boye eza kilo trop. Tu penses vraiment que Babi peut venir convaincre Ferre Gola et puis Ferre Gola andimi facilement après tout ce qu'il y a entre les deux entre vieux na biso na Ferre Gola parce que faut basolola ba crever ba babongisa eloko moko eza wana. Faut basolola eko bakokutana kaka boye te à l'occasion de rien. Bayokana te. Obi? Bayokana te. Oh mais Ferre Gola alobaki yango dernièrement nga na moto akota te alobaki yango na émission ya collègue dans Papi Mboma ke aza na problème na vie te mais bakabwana na ndenge ya bien te bana ba relation ya bien te ba se respectaka de loin mais bamonanaka te basololaka te ozo comprendre mais soki amoni de loin aya pena boye alongoli chapeau vie bonjour to bonsoir Aleki nde nzela na elakisi te ke bonjour na bonsoir ekoma 2 3 masolo après esuka na mbote bonjour bonsoir aleki na ye. Donc faut baluka place moko babongisa. Omoni ba biloko mosusu peut-être nga nao to maîtriser te Yvette to forcer makambo te. Soki ti lelo eza bongo c'est que bango mibale bayebi pena c'est quoi le vrai problème. Oyo peut-être biso to ignorer biso nyonso na bato bana maison ba ignorer. Donc tokotaka makambo na ndenge ya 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 makasi te. Totika donnons le temps nde ba topesa temps na temps makambo ezala nango bien mais bato ba précipiter yango te bato bazala calme mais ba conditions mpe ezali parce que Ferre Gola esi akoma mega star na ndenge ya mabe te na Afrique bayebi ye na bamboka ebele ozo comprendre par rapport ya ba collègues na ye mosusu ya maison mère Ferre Gola ayebani deja fort donc bayambe te na bandenge moko boye non non et puis biso eza wenge wenge faut tosala yango en ordre tokosala yango lokola quartier latin te faut tolata bateni bateni faut tokabola ba, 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 ordre de chinga par ceinture Premier ceinture ya ba vieux na biso Lyon na ba Ferre Gola faut bazala na tenue moko boye elakisa ke oyo na ndenge ya mabe te et puis voilà et consort na ndenge ya mabe te oyo omoni asepeli te na idée na ngai bon wana oza libre so osepeli te na idée na ngai wana libre mais na ndenge ya mabe te so tolandeli logique nde ya ba succès na ba gaz na ndenge ya mabe te faut to respecter ordre de chinga ordre de ceinture. Ok, euh, R9, parlons de Wenge. Tozoyoka oh Ferre Gola asengi pardon a reconnaitre quand même mabe na ye a reconnaitre ingratitude par rapport à vieux na ye Werrason asengi pardon. Ah non, c'est pas possible. Oye ba polémique vous comment pardon oyo omonaki image yango Ferre Gola asenga pardon. Est-ce que toi on a besoin image te toka déjà président Lobay donc akosi te ça akokosa Werrason. Aloba ye nini? Bino nyonso ba musicien ebele bayaki kosenga pardon, Ferre Gola ayaki kosenga pardon, tout ça là. Ke ba mission bakendaka kuna bafilmaka bango te. Bon star monene lokola Ferre Gola so akendaki kuna bafilmaki ye te, oza sûr? Eh? Ozo reconnaître quand même star monene ozoyoba wana, papa na ye eza Wera. Te, grand frère na ye eza Werrason, papa na ye te. Faut pas totika bakokende koendormir bato na baidéologie ya bapapa, idéologie ya bapapa na monde ya musique wana. Ba soki eza na sens nango, eza musicien oyo créé, oyo formé, oyo osali na elili na yo. Or que Ferre Gola, ye aza elilingi nde ya Wenge d'ensemble. Mais na Wenge d'ensemble, bato bayebaki mpenza te, bato baye oyeba esu plus. Eza na nini? Problème te. Epa Werrason. Eza problème te. Eza lokola ngai, notoriété oyo naa nango lelo, place nauta nazalaka boye te. Notoriété oyo naa nango, place nauta nazalaka na ba façon nakoma na baga na ndenge ya mabe te, nazalaka boye te. Ozalaka ndenge J'ai quand même- omona, tu n'as rien changé, ozalaka Trésor Kongolo, garçon moko nde oza boye, kaka nde ozalaki. Te, nalaya boye te. Ozalaki kaka boye, Kongolo. Baolanda biso, baloba no vérité, nalaya boye te. Ozalaki nde nini? Ah, ezalaki oleka mpena boye, omona bato batemi na balabala, jo wana nde tomonaka ye na petit frère wana ya Ferre Gola, ya ye to ye te. Ah, bo bato yango balaka na moto yango akumisaka, aza star monene, balaka boye boye, bato bakomona bongo, mais otala boye. Boye boye nde boye boye yango nde nini? Boye boye, c'est-à-dire place oza, on ne sent pas engouement moko autour de toi, quoi. Or que lelo ekoma, soki natelemi boye, nakoma mal à l'aise, c'est-à-dire faut bato baya, batonda nde nini, le padre nde nini, akongolo nde nini. Ah, toi vraiment, on t'aime, osala mosala no bien. C'est-à-dire babiloko wana ezalaka kuna te, quoi. Notoriété nakoma nango ekoma, ata bakangi yo boye, omona baokango avec respect. Ah, o directeur ya marketing ya Ferre Gola, ah, ole basambi so bande otuna makambo ya Ferre Gola ndeni. Ah, faut yebisa Ferre Gola biso olela effort. OPJ atiki bik olia koma infraction, abayi na ye kotunanga makambo ya Ferre Gola. Donc mpo na olobaki makambo echangea na ndenge ya mabe te, mais eza te ke fo nalobaki papa na ngai ye wana, mpo ye abimisi nga te. Nga na se créer à partir ya label na ye, nga na profiter na se créer na nga, c'est comme ça. Alors so tozongi sikoyo na réalité, Ferre Gola, certes, moto apesa ye baaccès ebele, même banda Wenge d'ensemble, eza vie na biso, et puis ye mo areconnaissa yango, awanga na yango te. Mais ce que ngai en tant qu'intellectuel naoboya na nga nde kondima raisonnement na libre arbitre na libre permettre nga naboya raisonnement na ki vie aza papa ya Ferre Gola. Pourquoi naoboya yango? Dans le fait ya ozala président ya orchestre, c'est que elakisi ke okomi papa ya bamusicien, non? Nde bino bozwa yango na compréhension na bino. Donc nde toa boye, par exemple, musicien moko toza na ye, par exemple, nakotanga Robinho Mundibu. Nalukelo. Te, mais na bamusicien moko nde toza boye, par exemple, oyo bamusicien balongwa te, natanga oyo toza na ye neti nani, komboni nani, Ferrari. Est ce que Ferrari, so un jour lelo alongwe, il faut bo rappeler que Ferrari, yo nde oza boye, papa na yo eza Ferre Gola? Non. Nde balobaka na Shikito mpe kaka Shikito, yo omona Ferre Gola, Ferre Gola aza papa na yo, poani wana bozo admettre yango, mais ya Werrason papa ya Ferre, bozo admettre yango te. Kasi yoka sikoyo, nasisa raisonnement te. Tu vois, Ferrari nde natangi, aza na parcours na ye, donc aye amibimisa, bato bamona esu bien sous label ya Ferre Gola, mpo eza lokwa projecteur. Quand tu parles de Shikito, Shikito aza mutu bazwa na province, baye na ye, babandi olakisa eke mbati fo lata boye, fo zwa bodi oyo, yo nde eza wana, fo koma obeta na momi wana, bapesi yo na mwasi, c'est-à-dire basali yo, balakisi yo na koyemba, bakembisi yo esprit wana nde wana. Sikoyo nde tokoloba papa ya mutu Ferre Gola, oyebi nde akota Wenge d'ensemble, oyeba nde akota. Tokobetela biso mpe toyeba. Ezalaka place abandaki kovanda, aregnaki, aza grand chanteur ya secteur wana. Public nde esengaki ye faut intégrer Wenge, bamoni ke na eyembeli na ye faut intégrer Wenge. So nani, même bapropos ya émission monani asala kala, Didier Masela alobaki babandaka koluka bacompléter nuance, eloko moko ebanda kozanga na voix ya Emelia, banda oluka moto mosusu akoya na couleur mosusu. Donc bazalaka nano daye na recherche ya moto ya couleur mosusu. Etombe sikoyo ke Ferre Gola, place azalaki na secteur wana, de succès fou, Rumba de Jeune, oyo ebika orchestre yango basala, ke ayembaka fort. Ferre Gola alala na kiosque, alala na ndenge ya mabe te, baexcuse nga, secret, alala na ye na chéri na ye moko azalaka ne sera kala. Eh, batango wana kua mpo wana azalaka na trop jeune mwa moke série wana alala na ye baya olamuse ba 2 heures 1 heure 2 heures ke yaka baluko na podium osala test wana batiaki podium kote bazalaka na te so ezalaki kermesse ou quoi mais concert ezalaka wana en plein air nde babenga ye ke toza ve na biso lion alobi ke non eh, balobi eza na petit moko ayembaka makasi awa ozoka langage ke balobi eza na petit moko ayembaka makasi awa donc soka deja sango nde etambolaki nde Ferre Gola akota bongo sikoyo facilita kofacilite Ferre Gola tâche ezalaki na ndenge ke Ferre Gola aire ya yaka on dirait déjà mwa ba ba conflit bandaka entre les deux vieux ya Wenge vieux na biso JB na vieux na biso Lion on dirait déjà mwa conflit ebandaka nde sikoyo vieux na biso so otali histoire na ye banda kala ye pena le devant rien ye alingaka atinda toujours bato bazwa le devant omoni esprit ya vieux na biso ezalaka mingi esprit ya kotinda mais ye moko kosala rien yango soki etinda ye nini nani akocontre papa chéri neti wana podium boye na voix nani akobanda olongola biloko na ye nazwi motu na sens wana Ferre Gola tellement il était talentueux oyebi ke Wenge se wana na otikelo micro moto atikelo micro aya te etombe sikoyo ke basuspendre Kaluji mais comme aki talentueux azwa charge ya animation sikoyo ntango oloba nanga ke na Wenge bayebaka ete mutu na concert ya présentation album ya Pentagone baimage eza alata teni wana balata ya Pentagone concert ya présentation azobwaka bave wana tu baobina bave wana tu oyeba obeta yo yebisaka ke bayeba ya Ferre Gola te série wana fo toloba nde vérité ba TV ezalaki lokwa lelo te réseaux sociaux kutu ezalaka te lelo mpena donc c'est-à-dire mission koyebana ekoma nango facile yango omoni soki ezalaki makambo nyonso ya lelo ezalaki série wana tongai toyeba biso nyonso tongai toyeba Ferre Gola mpe peut-être ngai eza pression makasi ke Ferre Gola fo ayemba et puis mpo na ngai nalobaka so babakiselaka Wenge d'ensemble 2 ans Ferre Gola alinga ayemba ata deux vocaux elinga ekota na voix elengi ya voix na ye na savoir faire ya musique azala ye nango donc tobalaye sujet wana ke o Ferre Gola on dirait histoire na ye ebandi na Wenge Maison Mère te lui il a une histoire oyo ebandi banda na Wenge d'ensemble toboma eloko wana te omoni nalobi ke non comme Ferre Gola adaya na parcours na ndenge ya Wenge Ferre Gola a été confirmé comme étant le dernier fils du grand Wenge par Papa Chéri qui était le président du grand Wenge à l'époque ça fait maintenant que Ferre Gola aza petit frère ya Vensone aza mwana ya Wenge mais petit frère ya ve na biso na ndenge ya mabe te wana logique na ngai so bato bamoni ke logique na ngai na liboma na mayele te logique wana ya nini bakomante ngai na problème te wana logique na ngai le fait que Ferre Gola na parcours déjà parti ya Wenge 4 x 4 tout terrain elongoli mbamo ke mwana ya ve na biso parce que vieux na biso série wana c'était pas lui le président ya Wenge vieux na biso azalaki président Wenge te donc mutu kuta ko revendiquer ke normalement azwa mwa audace wana ya obenga Ferre Gola mwana na nga c'est papa chéri mpo azalaki président ya Wenge parce que so tobi tozonga na logique wana ke le fait d'être président ya orchestre ça fait de toi automatiquement papa ya musicien c'est que papa chéri aza papa ve ve na biso lion ah ben oui po papa chéri azalaki président ya grand Wenge donc on sous-entend bato nyonso bazalaki bamusicien na kati ya grand Wenge baza bana na ye donc le père de Wenge c'est papa chéri omoni sikoyo wana esepelisa bato ebele te yango na olobaki batika raisonnement so boraisonne bongo botinda nga mpe na raisonne bongo mpo neti so bolobi ke papa ya musicien tel nde nalobi faut abimisa ye du néant ye moko déjà fuli ye makambo tu Mais R9, parlons de pardon. te ke olongwe outi na parcours mo fo ezalaki outa nil part mbama obimeli place wana or ke vieux na biso Lion akomi président ye moko réellement na Maison Mère na Wenge BCBG azalaka président te président c'était papa chéri JB Mpiana na ndenge ya mabe te ata so ba vice président baza mais président balobelaka président président ezalaki papa chéri JB Mpiana wana polémique eza te donc soki bolobi na biso ke Ferre Gola nécessairement fo azala mwana ya vieux na biso Lion parce que abeta na Maison Mère eke azalaki musicien na groupe Maison Mère oyo ezalaki dirigé par vieux na biso Lion c'est que vieux na biso mpe Lion asouffri ke papa chéri aza papa na ye R9, parlons de pardon par rapport à Wenge, l'esprit Wenge, tout ça. Ah, tozonga sikoyo otuna question moko boye ke Ferre Gola babi asengi pardon non ok bapropos yango nga mpe nayokaki yango nayokaki yango na monoko ya motu te on m'a envoyé un lien natali namoni concert moko boye vieux na biso Lion ye moko kaka nayebi te so nini ezwaki ye na banzembu na ye nda banda oyemba nayoki kamba moko o drummer alobi nalimbisa Ferre Drummer eh, drummer na ye te Papi Kakol. Neti ba drummer wana, ba drummer mosusu otanga neti ye, faut abenga Ferre Gola papa, mpo Ferre Gola moto akotia ye na maison mère. Makambo nyonso eza mambo aloba te. Donc ocomprend, ntango ayebi soki Ferre Gola ala niveau moko maison mère, faut bazongaka giga air moko, ozo comprendre. Donc soki eza, faut kobimisa le fait nga na ya no na orchestre, nakomi papa na oseke neti wana Ferre Gola papa na ye moto otangi, ozo comprendre. Sans polémique, nga nalobaka bavérité. Eloko ebomanga nde na vie, vérité, vérité nanga nde ebomanga. Donc nalandi na podium, namonaka vie moko, drummer alobi nalimbisa Ferre. Oh. Na regrette mabe nabi. Oh, biso soki pardon, soki eloko moko bongo, d'abord biso bato ya liboso faut toyeba. Naota so directeur ya marketing que je suis, nayaki diba nabi non, c'est faux, biso faut toyeba, c'est faux. Donc eza eyelakisa nini? Akosapela likambo ayebisi bino te, se nyonso osala ayebisa bino. Tout, tout tozala informé, tout tozala informé na ndenge ya mabe te. Supa akobosana, aza motu. Te, c'est-à-dire azooblige ka ayebisa nga nyonso te. Soit akosola mpe na Blaise Polo, Blaise Polo ayebisi nga ata kuta osola na presse boye, soit mpe akosola na nga na esprit Blaise Polo, ata kuta osola na presse boye. Donc nécessairement aza na besoin se confier pa motu moko, ata biso nyonso dans l'ensemble te, mais aza obligé. Ah, bon, pas obligé, mais nécessairement alobaka na motu moko et puis etambola biro mo bato oyeba, ozo comprendre. Senga pardon, faut asala mabe te. Yvette, ezala bongo te. Avant nasengo pardon, seke nasalaki yo mabe te. Kasi wana alobi baingratitude nyonso oyo Wera subir po epa baFerre Gola ya bato nyonso tu yango, peut-être Ferre Gola. Kotia bato misusu te po tolobela Ferre Gola. Bon, ça dépend. Ça dépend. Ingratitude, ou peut-être Ferre Gola affichaki par rapport à epa Werrason nde esali ke ake mpe na kuzu, yebisi Papi Kakol te, yebisa vi alimbisanga. Donc c'est namoni te eloko nini ya bando obenga ah congolais ah nayebisi Kakol, yebisa vi alimbisanga, oki mpe obomba vi bwaka yo mo mpe timide, akobomba mpe. Yango nalobi te, tozonga nano na raison ya pardon. Olobi eza baingratitude. Omoni, ingratitude faut mpe ezalaka. Otuninga ke motu mpo asenga pardon, il faut asala mabe. Yango nalobi déjà kolongwa epa mutu père moko, koloba mabe na ye neti Ferre Gola asala nzembo moko, azwa sosie ya Werrason, abimisa na nzembo, abenga nzembo wana vieux jaloux. Eza mpe mabe, akosengela yango mpe pardon. Donc otuna te ke soki Wera nani Ferre Gola asali mabe ni mpo asenga pardon, asali mabe ebele. Nzembo wana na clip wana, avant nazonga place touti, namoni otouche point moko boye, faut na expliquer bato ke vie na biso faut azalaka content. Tolakisa ye ke toportaki toujours na motema, toimmortalisa ye quand même ata na clip après bamabanga. Kombo clip nde vieux jaloux. Nzembo wana, maloba nini elobama na nzembo wana oyo omoniki eza na tremo ya mafinga to nzembo wana ezaka conseil, hein? Pourquoi bato base limiter na titre? Titre, ça n'a rien à voir. C'est quelque chose à voir, monsieur. Non. Trésor Kongolo. Contenu ya nzembo, napesa exemple, bato mosusu bapesa titre ya nzembo. Mona, napesi par exemple titre ya nzembo nanga, titre ya nzembo nanga Yvette Kalombo. Nayoka yango te, titre ya nzembo, nkombo ya motu eza. Neti BM, Bernadette Maseko. Alors donc mpo na olobaki ye, tobatamaka na nsima titre te. Moi, j'aimerais bien ke contenu ya nzembo wana ezalaki e yo ozalaka na la samba, toyeba yo. Soki eza peut-être bongo wana, tokomi koidentifie mutu. Nzembo wana bande bande ti suka, naomona nanga place etouche vie na biso lion te, mais clip kaka bodindami wana, toyebi ke toimmortalise vie na biso mpo tolela effort wana. Vie na biso toimmortalisaki, tolakisaki, omoni ve waka bogar, tala beauté na yo. Yango wana po peut-être bato misusu basalelaka bato, omoni nde basalelaka baartiste, basaleli, babenga yango nini, art. Par exemple badessine yo, tobi TV na place, todessine yo, tomoni mutu moko nde aza lowa yo. Toimmortalisa vie na biso ya na ndenge ya mabe te. Tobala sujet wana, wana ya polémique te. Donc wana toimmortalisa vie na biso, tolela effort. Tobala ye mpo yo moto olingi obala ye, mais plateau na ngai mpo mwa bamusicien, motu so aza musicien ka mpasi, bato wenge koyamba bato wenge ya pete te. Donc bala ye sujet na plateau na ye te. Merci na yo, ok, na bala ye kasi. Tozonga sikoyo na mambo ya pardon, yango nde ya mama na likambo. Donc ozongisi nga na plateau na nga, ok, merci, zonga kasi. Opose nga baquestion ebele. Te, nazongisi, naza soumise. Na renverse na kaka ordre, pyramide renversé, na bandi na oyo asuka, tozongi na nini. R9, ok. Pardon. Vas-y. Ferre Gola atikala jamais osenga pardon. Il n'a pas de raison ya osenga pardon mpo asala motu mabe te. Kokabwana, soki ngai na toza ensemble, tokabwana, elakisaki nasali yo mabe, naki oluka vie nanga ebonga. Soki vie ya Ferre Gola ezalaki asouffrir wana, tonga to ba ah Ferre Gola osala mabe nde olongwa. Mais Ferre Gola Asouffrir te, aza bien. Et puis na nsima na ye entreprise, ya des gens oyo baobika na nsima na ye. Donc mpo na biso, kolongwa ya Ferre Gola eza bien positif, alongwa kitoko. Problème na biso eza nini? On sent ke baolinga balakisa biso ke baotendre biso loboko, toluka tobongisa eloko moko boye, mais façon bakendeli nango nde ya mabe. Donc bango, on dirait balingaka kodiminuer bato, eh, c'est-à-dire yo valeur na yo bakitisi yango na se, bango bazalaka élevé. Na olobaka na vie na biso avec beaucoup de respect, vie olingaka lokumu mpe mwa trop. Il est temps yo mpo pesa bapeti na lokumu, eh? Il est temps yo mpo opesa lokumu, mpo so tobi tozonga na balokumu bapesa yo kaka na baalbum oyo eleka ya Ferre Gola. Yo moko oyebi, tozonga na banzembo ebele, omona baimmortalisa vie na biso na ndenge ya bien, mais bango bamona kaka mabe. Il est temps sikoyo vie na biso bazongisela bapeti na ye lokumu. Soki vraiment vera na mposa abongisa na bapeti na ye tu wana, alobaka makambo te ke yo mpona biso, naloba no mpona bapeti na ye tu, azongisela bango lokumu, azongisela bango sincère et elongole rien. Selon yo, lokumu yango azongisa ngo ndeni? Toke siko na Te, R9, selon yo, R9, selon yo Trésor Kongolo, lokumu yango apesa bapeti na ye eza ndeni? Lokumu apesa bapeti na ye eza bilo mwa mike, babilo mo basique, hein, basique. Peut-être ayebi te, oyebisa ye. Ok, ve so ozolanda émission oyo, nalela o fort, mais na regretta premièrement mpona wana nga Kongolo. Biso nde bakiza baconseiller ti twaka bafu te. Boyoka sikoyo raisonnement na banda otala vie na biso banda kala. Vie na biso série bazalaka bien na Lacoste, asali émission, batuni ye na bamusicien tu oyo balongwa na Maison Mère, nani mpena nde omona na gaz na makambo tu na vi nde ekende aosala fierté na yo. Vi aloba Lacoste. Nge na regretta nabi, oh, bato tu bayebi ye, donc yo na Ferre ebwaka mpena boye. So regrette poigne eza selon ye, eza selon ye. Mpona nini? Akotanga Lacoste te. Nalobi te akotanga Lacoste te. Fara aloba nde vrai, donc alobaki le contraire ya oyo eza na kati ya motu na ye, oyo biso tu toyebi na mokili. Mpoka yo ozala na Ferre, donc ifalaka asalaka plaisir. Non, wana ya kosala nga plaisir te, eza kosala nga plaisir te, eza koloba vérité. Ivete kokende ngo kaka na ndenge ya chronique musicale te, ere mo rejoindre nga mpe po esala bien, mpo naloba makambo ya solo. Donc vie na biso na ndenge ya mabe te, alobaki oyo ezalaki le contraire ya bapense na ye, ozo comprendre? Yo kota na bapense na ye mpo juge pensée na ye. Ah, moni biso toya bato, nga na politologue na ndenge ya mabe te. Nakotala yo boye, na observe bien, nakobule nini oraisonne na likambo boye. Après avoir réuni toutes les informations, nakoyebaki na likambo boye, il va être réfléchir boye, ozo comprendre? Wana bango en tant que moto ya mayele, vie na biso aloba le contraire. Tozongi, vie na biso asala émission ntango Héritier alongwe, batuni ye question ya Héritier. Oyebi vie na biso eloko asala? Atya boye, totourne page, elongole nini? Mais vie na biso avandi so, omoni wewe aleki o bareconnaître te, o baboya. Mais bino bomona te pasi oyo bosalaka bato. Napesi exemple. Mais bino mpe Mark House mpe afingaka no. Napesi exemple. Yaka nde moko bafujura. Mais naoloba, est ce que napesi exemple, eh? Damba na Wewa na banda avant, na banda kofinga avant, pardon, kofinga te, kobwaka bambwakela avant na banda. Luka natala histoire na Google. Eza Wewa, toloba vérité, eza Wewa. Kokende na gauche à droite, ya Wewa, mais bino botala histoire te. Omoni na bi bien, Wewa aza le rôle, pardon, Damba, Mark House aza le roi antidote, aza le roi antibal, aza le roi anti. Donc babêtises ya Wewa ekokota biso te. Faut ye akata yango mbaa moko, faut akata babêtises wana mbaa moko. Donc faut Mark House azala, aza très important contre. Monika nde bino omona importance ya Mark House aya, napesi yo mbote, avielanga. Omonaka nde bino bomona importance ya Mark House ndenge moko mpe kuna mpe bamona importance ya Wewa. Est ce que ozo comprendre? Abi boye, nani abanda na bango mibale? Moto abanda. Sikoyo mpo omonaki Mark aza na faute te. Kasi ezaka ndenge moko. Non, eza ndenge moko, eza ndenge moko. Le fait que Ferre Gola avandi plus na Werrason et que kuna epa Werrason na maison mère bazalaki na fou du roi, Sankara de Kunta, papa Samantha. Donc lokola kuna bazalaki na Sankara de Kunta, ntango ye mpe asali orchestre na ye, azwi guitariste na ye mpe ya monoko ebele kaka lokola Sankara de Kunta oyo babengi na nkombo Mark House. Moyaka ndenge moko, eza esika awuti te, ya comportement azwi na éducation azwi na maison mère, c'est normal. Donc bosupporter. Ke nasepeli mpo yo répondre nyonso. Na répondre nyonso, na répondre nyonso te, napesi yo nde te. Na répondre nyonso te, napesi yo nde argument nyonso, mais na suka napesi yo conseil ke bosupporter, mais na répondre ono te. Orépondre nga deya ntango olobi ke eza azala na maison mère, ayebi stratégie, makambo nyonso. Donc yo nde sikoyo nde ozorépondre biso sikoyo, yo nde ozo éclaircir nga, na éclaircir te, na aide ozwa piste ya réponse. Renchérir alors raisonnement na yo. Merci. On dit souvent ke so tovandi trop, tokokana mpe tomesana. Bavanda trop na vie na biso Lion, ayebi tactique de jeu ndeni mpona odose kuna. Alors mpona odose kuna, esengaki falaki motu moko mpe azala na ndenge na tactique ya défense na style ya Greco. Alors biso sikoyo tozwa Kim Jong premier, yo yaleki na Greco, ye aza sikoyo likolo ya Greco na biso. Oyo akokaki te na biso jwana mbriyaka wewa mutu fort edambadamba ya misiki adokola wewa boye, oyo akokaki te, ye mpena moto aéquilibre makambo. Alors avantage sikoyo ya biso eza nini? Ya biso, c'est un guitariste professionnel, à part non ba babiloko na biso tosala ya monde ya musique mpo tobakisa mwa elenge, ba soi disant bapolémique oyo. Ah non, guitariste solo babiki bon, guerre pena esili, moto aloba su mabe te. Oyebi ke Mark ozalaka na boulot na ye, abandaka ovoyage. Wewa sikoyo osala nini? Azonga danser mpo aza abandaka na danse te, abandaka na makambo na ye ya kofinga babiloko na wana, bablesse elema, abandaka kaka boye. Soki alobi oyo te, kaka nakoma artiste, akoma obina, akoma nde kokoma mpo ya koma kobatama mingi wana, mais abanda mosala na ye yango wana. Donc ce qui veut dire asala so eloko te, donc alongwa carrément maison mère mpo aza so na importance te. Mais Mark Auza ozalaka na groupe Ferre Gola mpo abanda obeta guitare, aza directeur artistique, mais tellement il sait très bien parler, il sait très bien manipuler langue wana ya bagrécomène. Yango moni aza important parce que style na bango bawewa ya bawewa wana ezalaka nango kaka greco. Greco ebelakisi nini? Bagrimace wana banini, et surtout greco ya wewe aa lokuta nde biso nalanda wewa na TV oyo abi toki États-Unis, toki osala featuring na Lil Wayne. Nabi e ah bon, ah c'est une bonne chose. Nata bazongi boye, baye na diplôme alifanto, moi nazwaki na diplôme. Nabi mais Joe, donc il se permet de venir mentir facilement et puis personne atunaki bacompte à rendre. Et puis ozo représenter orchestre mo soit disant eza réputé, fo ezala entreprise ya monene ya théâtre. Donc pardon, Ferre Gola mambo ya pardon te, toza na problème ya kosenga pardon te. Bato babosana eloko wana. En tout cas eza kaka bango moko. Et soki Ferre Gola et pardon, soki faut pardon eza na makambo na bango, faut maison mère nde esenga Ferre Gola pardon. Faut esala Ferre Gola nini? Ntango Ferre Gola par exemple aintégra Quartier Latin, ekoma makambo, fo batiela équipe mo balandaki, babetaki mabanga, basali mabe, baatente. Donc bameka même mpo wana ekomi bokomi komeka même via motu, via motu ekomaki en danger. Ozo comprendre? Ah bon? Sor na Bralima, oyebi nde ezalaka ntango oye sika ti fo batuna baoyo bazalaka déjà vi na bango. Non, baartiste oyo towana bino tolinga mpe toyeba, tobakisa artiste mosusu bomoi ndeni. Mais vie na biso lion boya mabe, atelemeli yango mabe na kamwa. Vie na biso JB andima, non, pas de problème, Ferre bokozwa, c'est un artiste magnifique, bobakisa ye, ça bien pour na force entreprise. Mais vie na biso lion boya wana ya bavérité mpo nga akosaka te. Vie na biso lion boya, ntango toloba olobi makambo ya ingratitude, a vie na biso mpe fo azala na mwa gratitude moko envers Ferre Gola. Mais ntango tomona bainjure ya wewa, tomonaki balakisa biso ingratitude. Pourquoi? So na biso bavérité mosusu oyinanga, oyebaki balifanto mosusu wana oyo bomonaka États-Unis oyo boye, mpo bazwa mokanda, il a fallu bapasser par Ferre Gola. Na ndeni? Na rappelo émission moko boye bato balanda, Ferre Gola asala na Papi Mboma, alobaki mama abomba baarchive, alobeli moko ke bana na ye moko ya ye moko Ferre Gola bazwa mokanda so na 2000 11 12 13. Il faut tozonga na émission toyeba apesaki ane soki 2006 o 2007 o 2002, biloko mwa bongo. Ifaki bazwa mokanda banda kala. Parce que mukanda wana sacrifiaka yango po Ferre Gola aza musicien liboso. Même vie na biso Lyon azwaka na mukanda poto te. Ferre Gola moto azwaka mukanda liboso na orchestre maison mère mobimba. Na ndenge bazalaki bien na ve na ye esengaki fallait kopesa no privilège côté kuna. Ozo comprendre ba déclaration oyo Ferre Gola asala faka asala wana mpona balifanto na ye moko wana ya ba vérité oyo ke sofi na biso afandi bofo atalaki nga funa remercier ape Ferre Gola non seulement abakisa apport artistiquement na ndenge ya groupe, mais ti na vie privée ya vie na biso abakisa eloko. Mais nga na kamwa wana, nga soko na bapo na ngai mpo bakisa biso baconseiller nabimisa sikoyo lelo bablessure nyonso. Mare na biso tolingaka mingi, asala bord na Bandal, batia photo ya petit frère ya Ferre Gola, moto ya Quartier Latin, mais Ferre Gola moto abunda na maison, mais batia ye te. Toloba bavérité. Wana na comprendre te, bandela ono. Na Bandal yoyebi épouse ya vie na biso Lion asala nini na Bandal te? Komba bord moko boye ya Ivete, oza chroniqueuse, faut yeba mama. Toison d'or. Bakomboka ozoloba wana, yo omona, omona photo ya Ferre Gola na kati wana, mais photo ya petit frère ya Ferre Gola, moto ya Quartier Latin, oyo clan oyo adverse. Na bafoto na kati. Ezalaka na bafoto na kati. Mambo na bana Bandal bayebi, toloba makambo nyonso. Mais pendant ce temps, na baalbum ya Ferre Gola, Ferre Gola akoni okumisa grand frère na ye, vie na biso Lion. Tolobaka bavérité nyonso kaka, Ferre Gola azalaka mabe. Ve na biso fa koma na niveau, faut acomprendre qu'il faut changer. Esi akoli, akomi lokola père, faut akoma soko na motema ki père, faut alongola barando na babiloko nyonso wana. Mpona alobaki bablessure eza, ozo comprendre, bablessure eza, bafinga biso baconseiller. Toloba siko bablessure, donc c'est-à-dire toboma nyonso wana kaka pamba boye mbaa moko toye. Et puis koboma yango eza taka koboma yango, tomona ata bato yango baa na intention mo sincère, mais non, bato yango balingi badimine kaka. Donc c'est-à-dire mpona bango, faut Ferre Gola soko oya maison mère, aya kotala vie na biso, faut aya lokola par exemple bapetit frère ne bauta kokie kuna mikolo oyo, to aya lokola bamusicien mosusu. Mais non, non, Ferre Gola star. Et puis avant, à part non ki star à danger oyo aza lelo wana na mbongo, à part bambongo wana na maison mère, alongwa en tant que chef d'orchestre. Totika baaventure, faut quand même kopréparer mpe koyamba moto avec honneur, faut kopréparer mpe quand même mwa terrain. Mais bopréparer terrain ndeni tant que wewa oya kofinga ye chaque fois so aleki, faut alukaka kodimine, voire même ke ozokumisa bapetit te. C'est vrai, bapetit babeta bango musique na bango, basala basuccès na musique na bango, mwa bason na bango eyokana ndenge ya mabe te, mais baretombe nango sur terrain, ils apportent quoi na mboka? Napesi exemple, méga concert ebetama awa, omoni baluki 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 mbiaka, ozo comprendre, ndenge mabe te. Baferre Gola bala bambiaka, faut koyebaka lelo otala oyo wana bapropos na yo, osala lokola nde olinga dimine, ozokumisa trop moto ya latino. Et pourtant moto ya latino, biso na bango to baguerre. Lelo na bafanatique ya maison mère ebele baperda baesprit, basans esprit. Biso toka na guerre na Quartier la te, guerre ya musique, guerre ya mabe te, ya kobomana te, guerre ya musique, mais bakoma perdre, bakokumisa kuna basans esprit, ozo comprendre. Mpo ya nini? Bato bakimisi bango baesprit wana, eza bato lokola bawewa, bakimisi bango baesprit. Wenge doit rester Wenge. Lelo oyo par exemple bapardon mosusu esenga mamutu alobi ebele, Ivete. Oui, R9, merci Tokyo. Ah, non, sorry. Oui, R9, parlons, tant toujours, bah, pardon, il y a Wenge, mambo Wenge et tout. Moi, ndeko na bino Fabregas asengaki na télévision, asengi pardon na Fally Ipupa parce que Fally Ipupa asalaki émission, alobi oyo aza na problème na ye aleka na TV, oyo amoni ke osenga bolimbisi asenga na telefone te, aleka na télévision asenga pardon na TV. Tomoni ndeko na bino Fabregas ya maison mère oyo esika bozalaki, aleki na TV, asengi pardon. Mpo na yo oloba nini? Fabro ye mpe nalingaka ye, asalaka mosala na ye bien. Bango kuna banda kokonte, bazalaka relève ya Wenge maison mère. Non, alongwa mpe, esala mpe kaka bien mpo akoma patron na coin na ye. Mais eloko wana, nga personnellement, tuni avis na nga, avis ya bato te, mpo nga na olobela. Avis na yo, R9 Trésor Congolo. En tout cas, Fabro, nga nasepela te, nasepela te, parce que ntango osengaki yango na émission, nasali eloko kobeta mwa kara, mais aire na yo omona réaction sikoyo ya petit frère Ferre Gola, en tout cas ezokisanga motema ke moto asengi pardon, oye soki odimne bien. Est ce que niveau Fabregas akomaki, faut pesa référence. Kia bapeti wana ti bapeti wana bayaya awa bazala lokola ba atanga komba misien na ye moko ayebani même pas. Bayaka yaka awa ti osoko pourquoi osala bongo? Mutu ntango moto asengi pardon, eloka mutu bobanda kobunda, asengi abandon, aa na mposo achevé te, mais oyo oachevé lisusu. Omona place na regreta sikoyo na esprit kiwenge, eloko ezokisanga motema yango wana. Taliki Wenge toalaka nango, omoi na Wenge normalement so Fabregas esengaki fo atiela grand frère na ye wana na se. C'était simple, tika kaka bapiques. Omoi bapiques oyo banda obwakela ye wana, mpo bapiques yango erevesaka na ndenge ya mabe te. So osali pique, erevesaki ye, obwaki yango kuna. Bapiques na ye wana, fallait atiki, atiki neka yango. Soki asala émission, aloba ndenge bolamu ya grand frère na ye wana, bato benga bacomprendre mama ke non, abomi na ye moto. Mais demander pardon et puis pardon ngo ba badimina, bamoni yango su pamba. Place nazoka ye motema yango wana, c'est ce que moi j'appelle na nga nabenga yango na terme mo, mais je retiens quoi, nayebi mpo na se retenir po ebima lokola nga mpe nasali eloko artiste wana asalaki ye. Je n'ai pas besoin de l'enfoncer. Nalobi kaka vie na ngaki asala ye mabe, parce que il fallait alukela yango ata méthode na technique moko ke koya mpe lokola babiki boleka na TV, oleki mpe su na TV. Donc otosi mpe na maloba ro mwana botosi. Wenge bapesa yango ordre te, ozo comprendre? Ntango bapapa chéri na bave na biso lion babimaka, bamikolo na bango mpe bazalaka, babandaki korespecte bango, mais ezalaki na ndenge ya guerre ya ndule. Baimposa Wenge, so basimposaka te, mais Wenge ezala te. Mais même bafabre babima te, eza imposition. Donc esprit moko ya Wenge fo ezalaka. Wenge tokoperdre esprit te. Et puis moto yango osenga pardon quand latino lisusu eza ata bino na bino mwana Wenge te, mosenga quand latino. Donc ce lelo oyo, supposons que, parce que au moins na monde na biso musique, olinga olinga te, ata bokosala pe pendant libela te, problème elamuka kaka. Jour problème elamuka, okokosala esu bapiques te, mpo sosali bapiques bato ba voilà. Ye moko mutu asalaki nini? Asengaki pardon, ye lisusu moto azongeli. Donc bato baozela sikoyo na coin wana. Entre temps, tu sais bien que cet artiste asoutenir artiste mosusu oyo aza réputé lokola aza adversaire na yo. Tu sais de qui je parle, je vais pas citer des noms parce que petit pas impoli par moi pesanga kanda. Avant na nord sepela moi muke na mais depuis comment manquer Ferre Gola, donc il a fini bouton ba mona mona mama petit ba impoli, faut bazala loin. Wana. Vous comprendre? Oyebi ba petit mo mikolo a manquer Ferre Gola trop, petit on a trop impoli. Ah ben donc impoli pena numéro 0. Nazoyeba te. Akomi ntina kosala bagénérique banini na otala mitala petio, abebisa carrière ne bien avant. Ozosatake na bambiaka, tika bambiaka babunda bango na bango, kokota guerre na bango te. Yo okóma mbiaka lelo te. Franchement, je me retrouve pas. Naza na mposa osalele publicité te, bato bakocomprendre de qui je parle. Oyebi ke asoutenaka petit wana aza adversaire na yo, bowelaka so banzembu soki banini. Petit wana kuna otolanda dernièrement, alobi o ye moto alakisa Fabregas musique. Na regrete mabe na bien bon tala nyonso amona Fabregas nango wana. Sikoyo yo moto owakuna tala moke, olakisi moto aleki yo na tala musique. Namonaki mwa genre. Donc ça dit petit yango akoma monoko, arrogance, olobaloba trop, ndenge esi asali mambo ya minene, or asali eloko te. Soki tu peux m'aider. Ata poto apamba oyo okende te. Wana ni Robinho Mundibu, tu t'attaques à Robinho. Jeune oyo namonaki courage, nani auta pa Lacoste, nani nani, Miyake autaki kuta okende poto. Mais yo ozoloba batuki oza na succès, ozosala boye, ozokoarrive même pas obeta ata tour na France pamba. Ah, Mundibu. Kotangela bango bapeti mosusu te, na bapeti wana bapesa bakanda, bapeti mo baimpoli banini, bapeti wana bazalaka bongo. Donc c'est à dire ozosatake na mokolo na yo et puis okoti osala disque. Et puis exemple yango yango wana ti omoni te babiloko akoyembela bato pardon esengami. Donc ye mpe un jour aza obligé oke nzela moko bacoince, fo senga pardon. So olingi tofungolelo nzela mpo moto oyo mankaki wana, biso toa fan na ye, peut-être ya mambo ekomelaki, peut-être Fabro, peut-être nzela moko bacoinsaki mwa aleka eza te, esengaki faya passer par pardon. Bamakambo oyo yango wana, omona bajeune frère na biso baoya lelo, baopanike, baomemama na loyenge, ozo comprendre? Donc voilà, pardon wana. Olobanga na olukaka esika fingi ya générique, naomona te. Nga te, mona oyebi so oza chroniqueuse, kende kose renseigner, kende. Te, na se renseigner na oyo nazoluka na motu, nazomona te. Te, mpo bato bakokomante na bato baotala émission bayebi makambo na oloba, ozo comprendre? Ok, merci. Moto mosusu okóma mpe oleki mpe na TV, ozwi mpe audace ya koloba mambo ya Ferre Gola, et pourtant na maison mais otika ata trace, ata trace ya malonga nayebi kuta, ata voyage, ata spectacle moko bobina fort, c'est-à-dire rien de tout ça. Mais comment kozwa na audace ya courage, moto bato tout baleka na maison barespecte ye, osala omanquer respect mpo ya nini? Parce que tu te prends tu te crois que oza protégé na parapluie moko boye. Or que moto aprotégé wana atikaka bato kiliba. Entre temps, so tobi tozonga na mambo ya pardon, le même artiste, maître Yuri Kalenga, banda oloba mwa bapropos moko boye envers ye, bapropos injurieux mo envers ye. Ceci, bato bateyaki Yuri, bayebisi eke non, aka même moto ya mboka na yo boye boma. Yuri asala mpena video, asenga pardon, aboma e fo mona réaction kaka ya même artiste yango. Bayebisi eke Yuri asengaki yo pardon, ebiki atelema, bwakisa do asali baminene nasalaka. Nayebisi oyo, Yuri azongela koniata ye. Tara Yuri sikoyo maître, donc bamakofi oyo azwaka aire moko boye tie méchant. Otalaki, ah, nga na mikitisi en tant que maître, ocomprendre, nabomi, nasengi pardon, mais moto yango anéglige. Ale ezongi mamo ya ofinga artiste wana, oyeba teke ye moto asali ke Yuri acontinue babiloko wana. Ozo comprendre? Bato misusu fo bazalaka na nde babimisa image ke ba bato ya bien. Fo tomona mpena ke ba bato ya bien. Neti lelo nauta olobaki, osali émission, baotuno question par rapport ya grand artiste mpe ya mboka, eke yo oyebi ke yo na ye boa lokwa leyine leyang. Partout yo okende, baotuno ye, partout yo okende, baotuno, baotuna ye makambo na yo. Yo soki olingi osala lokola yo ignore ye, osala lokola odimine mpo Eswa yo apparemment, parce que namoni ozoloba o mingi. Pourquoi là? Po biso baloba, biso baconseiller, biso baconseiller te, toa faux te. Totala so raisonnement baconseiller, so toa baraisonnement mo eza fou. Raisonnement nanga so na raisonner bien te. Tala, yana eloko mosusu moto akosala oyo eleki, aleki, eleki kofinga yo. Namoni RDF akomosilika, todose moke mpona mona okomosilika. Naleka so bainternet te, parce que bino boza bato fo bopasser vérité. Mpo nasali nini, RDF? Te te, botikela boni nde otikina otinga mona loba, oparticiper même pas, c'est à dire, et pourtant oyebi ke makambo na oloba, c'est vrai. Non, moi je suis journaliste, R9. Nga na okende, nazoyoka yo. Nga naza katikati na minute oyo, naza pour mutu te, pour rien. Donc naoyoka yo eto makambo yo ozoloba, yo nde oyebi vérité nango. Nga naoki te en conclusion, moto osala conclusion te. Conclusion ya makambo Te. nyonso oyo sikoyo. Te, olobi nanga likambo na orépondre yo. Oui, yo oaccuseka te Kongolo, okoaccuseka te. Yo oloba nanga makambo, tu m'apprends nzela mona bafana Kongo Liziba. Donc tozoyoka yo, naza na eloko okata o te, to olakisa oke ngai nayebi plus bien te. Donc c'est un peu ça, voilà. Merci beaucoup à tous les internautes de Congo Liziba Télévision. Déjà. On s'étend vers la fin, mais on n'a pas encore fini, on s'étend vers la fin. Dernière question, Trésor Kongolo. Il y a Héritier Watanabe, ba musicien na ye ya nsima presque na ya liboso nyonso balongwe. Étant qu'un frère pour toi, liloba nini okoloba na ye? Avant d'en arriver là, merci de me permettre na expliquer un peu bato. Tu vois, so bato bato balinga Trésor Kongolo. Bon, c'est peut-être pas ndenge naza énervé. D'après nde yo oloba, naza énervé te, naza en fait frustré. Parce que mambo ebele elobama na internet autour ya kombo Ferre Gola, et pourtant azalaka mabe te, azalaka amwa malamu. Ozo comprendre? Amwa malamu, mwa malamu makasi. So tolandela mpena idéologie, tolandela mpena lisolo nyonso, omonaki ye nde baprovokaka. Et quand il réagit, c'est lui qu'on accuse le premier. Babosani makambo nyonso eleki. Bato babosana trop histoire. Ozo comprendre? Bato babosana trop histoire. Ferre Gola alukaka problème na bato te. Ferre Gola alingaka nde kimia. Mais quand vous le provoquez, attendez-vous à ce qu'il y ait une réaction, même pas de lui, peut-être ekoya pa na nga, peut-être ekoleka par Mark House. Chou eza te. Faut toloba quand il faut parler. Parfois ça nous énerve ke bato baluka batya oyi bamba premier soin oyo. Na kamwa mwa mwasi mwa uta poto, intellectuel, ayebisanga mpenaki abi premier soin nga asepela nango. T'as pas vu que ça a calmé tout le monde? C'est un intellectuel moto ayebisanga, une intellectuelle moto ayebisanga bongo qui est ecalma bato nyonso. Nga bien, bon, bino yo mpo ozwango babima. Oui, biso bato mayele mpe tozwango. Bon, ecalma bato nyonso. À un moment donné, il faut, s'il faut mutu ase lâcher, faut ase lâcher mpe. Aza mutu, baprovocation de part et d'autre so eleki, fo eleka. Mpo na oloba nini? Ke eza mpe na bato bacomprena na absence ya bien. Nalinga natalisa bato ke Ferre Gola aza mutu moko ya bien. Bato nde balinga babebisa image na ye. Ozo comprendre? Alekaka na te, valoba bolamu ya maison mère na ya vie na biso, mais en retour azwaka bafleur te. Tala fleur soi disant uti ozwa o balingi bakosele mambo ya pardon. Ya sengi ne pardon te, balingi bakosele mambo ya pardon. Entre temps vieux na biso alobaki alimbisa avant olimbisa mutu faut oloba olimbise na nini asala yo mabe ni faut nana olobaki mabe oyo asala nga eza boye yango nalimbisi ye yango moi na rappeler mpe bato ke non, soki faut Ferre Gola azala na gratitude envers vieux na biso, c'est que vieux na biso faut azala na gratitude envers Ferre Gola. Na énumérer mo ba point mo na tangi, peut-être mosusu bato ba comprendre, peut-être yo comprendre te. Na comprendre te ndenge ngam naza pembeni. Peut-être mpona monaki ofanda ne bamosusu na oloba na santaki, on dirait eleke elekela yo ke je Non, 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 na bando, non, na bando oyoka yo, na bando oyoka. On dirait que je t'apprenne bamama mosusu ke bon, nake Ferre Gola participe mpena na vie mpe ya vieux na biso. Donc bolamu to vieux na biso asalela ye, ye mpe azongisela ye déjà, yango bakoma match nul 0 0. Bango so bakoma deya match nul. Bolamu tu vieux asalela ye, mpe azongisa bapeti wana. So vieux abetela bango lisolo te, quand même faut balobaka ke faut ayebisa bango ke papa leki na bino Ferre Gola contribue mpe na carrière na bino, na vie na bino, mpo bozala lelo oyo boza, bobrandir mpe badiplôme, bobrandir. Kongolo, un mot pour Héritier. Sikoyo mpo tozonga mpona Wata e Wata, Wata na artiste wana asalanga plaisir fort. Nalobaka courage Watanabe, bamusicien bolongwe, bosali bien makasi parce que bopesi mpe baoyo baoya misala. Bolingi bokanga espace, bamusicien na Congo baza ebele, baluka misala Ivete. Donc nde bolongwe, bosali erreur grave parce que bandule na poto kala mingi te ekozonga, soit ezozonga. Baoyo baoya sika nde bakende kointerpréter bino, bakoki kobeta baalbum wana, banzembo wana, babem kuna na baconcert na poto. Bino bokoma mikili mais bobeta te. So baoyo baoya après bino babeta, bosali erreur. Monde ya musique ya le haut et le bas, Ivete. Faut bamusicien bazala capable ya kosupporter. E boto tobi tozonga bino na ba année eleka nde baFerre Gola basouffra, seke bamusicien lelo bakoka te. Bobi, Héritier agangelaka bango même na miso ya basi na bango. Héritier asala, atraitaka bango bien te, tout ça là. Toyoki na minoko na bango te, mais toyoki yango na les on-dit, donc rumeur de la rue, donc je confirme pas. Na ndenge ya les on-dit, na ndenge bo oconfirme, soki bagangeli bino eza normal, a patron na bino. Soki osepeli te, bosali eloko, bosali na bolongwe, ya problème te. Mais nde bolongwe, bosala mpe succès parce que succès epesamela na mututu te. Oyebi combien de musiciens baa na succès te, basalaka album, banzembo esimba? Toyebi baa combien. Botika baloyenge ko. Et puis bakolongwa groupe wana, bakolongwa groupe wana, esimbaka nango te. Pourquoi? Bokosala succès ya ebandela mpe bo mwangani. Tozwi exemple ya Le Marquis, tozwi exemple ya Academia, tozwi exemple ya bapipiu, esimbaka nango te. Donc faki ate ezalaki moto olongwe na ndenge na oki osala single na yo mpo ekóma nango vague ya mikolo, boki osala système ya groupe et puis bato bosangana. Nani aza akonza? Nani aolinga? Voilà, rancune, problème ebanda nde wana. Oboyo bale marqué panzana mpo wani mpo na bongo mpe kaka nani alingi azala président? Par batika Ferre Gola azala président, mo balingi te. R9, un mot de la fin. Un mot de la fin. Gilles eta alobi nga na mokolo biki te, alobi ngam nasalaka générique na ngam na simbi sikisa nini o Ferre Gola mpo alobi te. Tant toyaki na maison, mais na azalaki chef d'orchestre, na azalaki chef. Pourquoi awa faut hiérarchie changer? Ale bapanzani. Sikoyo lelo na bango tu wana oyo natangi, nani aleki Ferre Gola na succès? Sikoyo lelo nde toloba boye, qui avait raison? Donc so batika Ferre Gola akumba bango, mais lelo banga bazala toujours na bagaz ka ya makasi. Donc voilà, mot de la fin ngai eza kaka kende napesi baprogramme wana, na rappele bato ke toza na semaine chargée, na 2 semaines chargée. Nde nalobaki tobeta le 22 juin na parking ya Grand Hôtel, Ferre Gola, Peter, ya l'un des frères P Square, Awilo Longomba. Tokozala bongo na même configuration na stade Tata Raphaël le 23 na fille wana Panushka ozala. Donc baobeta bongo, et sans oublier mpe baartiste mosusu mpe baza babakisi neti masananga DJ Marula mpa ozala, babakisi mpe baartiste mosusu parce que eza méga concert. Mais bato mpena basimbi spectacle ba 3 wana oyo nalobi, bastar mpena ba 3 wana. Donc guerre eza beaucoup plus entre bango, tokoyeba nani aleki. Malgré ke awa eza terrain neutre te, eza mabele ya Ferre Gola, mais public oyo ekoya eya mpena mpo batala nani aleki. Après so mabele ya Awilo Longomba. Oui, mabele ya Awilo Longomba, bien sûr, mais Awilo Longomba fait partie de ba diaspora, non? Voilà, Ferre Gola avanda sikoyo awa. Soki na bovan okute avandi, donc il faut comprendre. So oluki adresse ya vieux na biso Awilo Longomba, bayebi so azalaka so na Londres, so wapi, omona deya ke aza congolais mais diaspora. Donc mikolo avanda trop na mindele, akomi na bamentalité aba. Faut comprendre na ndenge ya mabe te. Donc eza terrain ya Ferre Gola, mais bafanatike oyo bokoya, boya na ndenge esprit ya terrain neutre, botala nani aleki. Mpo nga na asire na artiste na nga, eza mpena komba moko boye ya ngai. Bapeter wana mpe akoki kopesa sango, abenga ndeko nata bayokala te. Mon frère, place nauti awa babe. Abeti nga nde kao banda na koyemba ti na kobina na respire te. Vie na biso Quelques dédicaces Trésor Kongolo. Vie na biso suka Wilo Longomba ye abeta siko lisolo abi non, c'est mon frère. Eloko ebo e protéger vie na biso Wilo Longomba Paul ba frère Gola c'est mon frère. Et donc polémique eza te côté wana. So tolongwe wana le 29 nde nalobaki le 29 juin toza bongo na Olive Verte. Concert mo classe luxe ya makasi en face ya Régie des eaux na boulevard du 30 juin. Tolongwe wana le 7 juillet tobeti bongo na night club les millionnaires, night club moko monene. Concert wana, ba concert wana so mibale na ezalaka ba acoustique oyo mpena ba autorité balingo ya bayoka mpena voix limpide ya Ferre Gola. Et puis so tolongwe wana mpe po toki mboka moko boye, tobeta grand concert. Siko bato ya mboka wana deya bayebi nga na boyi nanga koloba. Bato ya mboka wana baamona deya bapublicité ezoleka na bachaîne na bango, baamona déjà, parce que wana eza concert na salle monene et puis festival mosusu eza wana tobeta, mais tobombi bato bazala na bango tranquille. So tolongwe wana, je pense tozochite sikoyo na programme ya baalbum. Sauf imprévu, baalbum wana topesa mwa te, mais moko ya baalbum wana fo ebima na katikati ya année oyo. Mosusu eza basingle, je pense beaucoup plus world international, tobanda yango en terme de single et puis rumba nde ebima mpena nde ebima mobimba mbamo quoi. Mpona badédicace, je pense que mikolo na beaucoup plus na petit nanga, l'un de mes soldats, Baron Manoka. Bazala baza bazalaka ebele, mais ye mikolo nde aza proche na nga. Moko bapeti tu bazala pembeni na nga, baévoluaka. Moko azalaki pembeni na nga, koma bongo deya na Turquie, petit na nga Padra Mania Voda, ye paka kuna. Donc baconseil vie na ye apesa na contribua mpena na nga, mpena na contribua na via bapeti na ngaka. Bato tu baka pembeni na nga fo baévolue na conseil na makambo tout so couleur eza, voilà quoi. Et puis vala mente petit na nga mpe soldat, petit na nga bacharge, bapeti na nga quoi. Et puis le reste etikali bamasa na nga baa na poto, nayebi déjà. Moni nalinga so bamama mabanga trop te, parce que bataxaka biso ke non, oye kaka olobaloba, obwaka mabanga mpo batindela bord oyo na bord oyo na bord oyo. Donc na babord oyo biso tochange déjà mpona kolakisa bato ke toyaka kosala mosala, toyaka mpona mani yango nasala mpena ke non, bamabanga na fina wana bouton. Donc motu nyonso wana besoin libanga, contacte nga mpona album. Kowelaka libanga na ngai ya TV te, contacte nga mpona album. Pour tout contact, numéro na nga téléphone eza 04 plus 243 85 058 72 45. Mpona français ya simple oyo biso tolobaka awa, plus 243 85 058 72 45. Wana ozwi nga, napesi programme. Soki olingi tosolola contrat, tosololi contrat. Soki olingi tosolola dédicace na album, tosololi dédicace na album. Donc makambo tu yango wana. Donc voilà, nabandeli lisusu bato bayebi Trésor Kongolo nde nazalaka. So bamoni nga nalobi avec beaucoup de frustration, c'est parce que na yo omonaki image ya Ferre Gola, bato ebele babebisa yango na net. Ivete esalanga na mpasi, omona baocompare baartiste, même nde tomona na bapage, omona batie bafoto, momona foto ya Ferre Gola, baflou yango, bakomisa yango flou mpo babebisa kaka, mpo bafinga kaka. Mais so okoti na page ya Ferre Gola, okuta bafoto ya claire ya kitoko. Momona mwa mwasi moko azalaka soki na poto, so na Canada, so wapi, ye mosala ne akenda mponaka foto ya Ferre Gola ya mabe, abandi otya obotala bafoto ya Ferre Gola. Par exemple, naomona osali bato baotia baénergie ya makasi mpo babebisa image ya Ferre Gola, or ke bobosanaki bodétruire nde avenir ya musique congolaise, bodétruire musique congolaise, parce que Ferre Gola fait partie des artistes oyo baosa fierté ya musique congolaise. Pourquoi bosacharnaka apa na ye? Et puis mpona osukisa, bato tu baolandanga wana, sikoyo nazongi lokwa soda. Ferre Gola aleki baartiste musicien tout ya Congo na puissance, parce que baartiste musicien tout ya Congo basala mwa banzonzingi ya bafan. Omona bafan na Maison Mère bakoma na bango mpe kosangana na bafan ya Quartier Latin mpo bakumisa petit frère Ferre Gola, l'autre là, hein, bafan ya nini par exemple. Mais Ferre Gola, le seul artiste alaka na bafan na ye moko banda musique ebanda, mais aza puissant. Po moni ntango babaka l'union fait la force, so bosangani bokomi ebele makasi te. Mais ce que Ferre Gola alaka na bafan na ye moko, parce que toza na trois sortes de fans: toza na bafan radicaux, toza na bafan modéré, toza na bafan ya bonne musique. Bafan radicaux ezaki ndenge neti nalingaka Ferre Gola, donc nakoyoka musique ya motu mosusu te ka ya Ferre Gola. Bafan modéré eza bafan oyo akoyoka nde musique ya Ferre Gola, ayoki nde mpe musique par exemple ya petit frère ya Ferre Gola, l'autre là. Bafan ya bonne musique eza bafan oyo bayokaka musique nyonso na mbala moko. Soki artiste abeti bien asepeli abeti maboko. Voilà. Sikoyo Ferre Gola aza na ba fan ya bonne musique, ba fan radicaux ya ye. Ba fan ya ba nzonzing wana kosangana Ferre Gola aza na bango te. A puissant sikoyo bongo. Et pourtant ba artistes mosusu pe par exemple ba fan ya maison mère ba lâcher na ye. Totala nombre ya ba fan na ye. Et pourtant Ferre Gola aza l'un des maisons mère. Omonaki a revendiquer ba fan ya maison mère. Rien. Po asala déjà mokili na ye na ba fan na ye. Donc Ferre Gola aza puissant parce qu'il aza na mélange ya ba fan te. Ba fan bazaka ba fan na ye na ba fan oyo balingaka musique oyo asalaka. Donc voilà, Ferre Gola aza puissant, aleki bino tout ba musiciens ya Congo. Po tondima bino na moto azonga nde tozali kala na moto azala na ba fan na ye. Hey, R9, Tant que na bosangisa kanda ba fan- elle est ouais, tant que bosangisa ba fan ba puissant. Voilà, merci beaucoup à tous les internautes de Congo Liziba Télévision. Je crois que vous êtes vraiment ravis par cette tranche d'aujourd'hui, l'émission de Congo Liziba Télévision, avec notre invité qui était Trésor Congolo, Trésor Congolo R9 dans la commune de Yanasuka pour la déjà. R9 abi abwaka na ye te mpo botindele biloko alati oyo ya ye moko te na ndenge ya mabe te eza nango te parce que naosala minene to nini me namonaka bacommentaire mosusu na bato mosusu nde balobaka ke non boleki na tv mpo bobwaka bato bapia bino quelque chose. Non, ngai alakisa bato ke ngai nayaka kosala mosala. Bato nyonso bakozala mélange dans le même sac te. Yvette, yo oyebi basource na biso na baplace tokola na bamakambo tosala. Tokoya komikitisaka boye te parce que bato moko ba groupe ya bato moko baolinga badénigre biso ko. Vraiment. Merci beaucoup à tous les internautes de Congo Liziba Télévision. Merci à Gastino Mongala Bar 30 juin à Montréal. Merci à Siam Lex Aigle Noir Motema Anna la Patrona. Merci à Toussaint Dombassi, 26 ans à forme, René Mabiri Mabiri. 20. Donc, merci à tous les amis de Yvette Kalombo, Highlander Cédric, Armik Falay, un bilan Swami Yvette Kalombo. Je vous aime tellement, tellement, tellement. Là, je vous tiens déjà. Donc, je vous ai tenu compagnie. Mais là, je vous laisse déjà nous revoir très prochainement. Non, pas très prochainement. Tantôt, chez Congo Liziba Télévision. Je vous dis déjà au revoir. Au revoir, Trésor Congolo. Au revoir. Merci d'être passé. Yvette Kalombo na sepeli makasi émission fari keka boye. Ah bah effet à premier soin. Merci beaucoup. Derrière la caméra, je suis avec Freddy Tsoki. Je vous dis déjà au revoir. Merci. Jésus revient, Alléluia. Jésus revient, Alléluia. Si tu es prêt, il te prendra. Alléluia, Alléluia. Si tu es prêt, il te prendra, mon frère. Si tu es prêt, il te prendra. Avec lui, tu régneras. Alléluia, Alléluia. Avec lui, tu régneras. Et avec lui, tu régneras. En chantant Alléluia, Alléluia, Alléluia. Jésus revient, Alléluia. Il est là, il est là. Jésus revient, Alléluia. Devant ton cœur, il frappe. Si tu es prêt, il te prendra. Alléluia, Alléluia. Bilembo ya suka mokili ekomi komonana tokomi koyinana tozangi bolingo soki okebi te yokotikala yesu akomi pembeni akomi kozonga Ntango ozali na bomoi salela ntango boliwa elobaka te elobaka te milengela mibatela yesu akomi pembeni ye akomi kozonga ye. Jésus revient, Alléluia. Jésus revient. Jésus revient, Alléluia. Yesu akomi kozonga. Prendra, Alléluia. Alléluia, Alléluia. Mondimi ye bongisa etamboli na yo keba okotikala na bibilia na maboko. Mokonzi akomi kozonga. Réellement bientôt. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous. Abonnez-vous.